bauti na kati ya bamboka nzambe à travers la loi les autres dimanzambe Dieu utilisé biso à travers parole na yo bikisa biso nzambe na lola kangola biso na kati ya bauti na kati ya balwa na kati ya bitumba to kangolama kolo soki olobeli biso nde tokobika tobebisi nyonso eza ya yo te na kombo na Yesu Masiya tosengi molimo santo ekamba biso Saint-Esprit ezala tobebisi nyonso eza contraire ya pensée na yo ya maloba na yo ekende mosika na kombo na Yesu Masiya makila no epurifie biso ebatela moko na moko efungola batoi motema makanisi ya moko na moko tozala authentique na kati ya parole na yo na kombo na Yesu Kristo amen. Amen. Bien aimé, nous sommes dans Exode 1. Exode 1, barobanda na 15 na 22. Exode 1, 15 à 22. Le roi d'Égypte parla aussi aux sages femmes des Hébreux, nommées l'une Shifra et l'autre Poua. Il leur dit, quand vous accoucherez les femmes des Hébreux et que vous les verrez sur les sièges, si c'est un garçon, faites-le mourir. Si c'est une fille, laissez-la vivre. Mais les sages femmes craignirent Dieu et ne firent point ce que leur avait dit le roi d'Égypte. Elles laissèrent vivre les enfants. Le roi d'Égypte appela les sages femmes et leur dit, pourquoi avez-vous agi ainsi et avez-vous laissé vivre les enfants? Les sages femmes répondirent à Pharaon, c'est que les femmes des Hébreux ne sont pas comme les Égyptiennes. Elles sont vigoureuses et elles accouchent avant l'arrivée de la sage-femme. Dieu fit du bien aux sages-femmes et les peuples multiplia et devinrent très nombreux. Parce que les sages-femmes avaient eu la crainte de Dieu, Dieu fit prospérer leur maison. Alors Pharaon donna cet ordre à tout son peuple, vous jetterez dans le fleuve tout garçon qui naîtra, et vous laisserez vivre toutes les filles. Bongo mokonzi monene ya Égypte abengisi basi oyo bazalaki kobotisa bamama ya bahébreu. Moko kombo na ye Shifra pe mosusu kombo na ye Poua. Alobi na bango, tango bokozala kobotisa basi ya bahébreu, botala malamu, soki mwana azali mobali boboma ye, soki azali mwasi botika ye, kasi basi yango bazalaki kobanga Nzambe, baboyaki kosala ndenge mokonzi ya Égypte atindaki bango. Pe babomaki bana mibali te. Bongo mokonzi ya Égypte abengisi bango lisusu pe atuni bango. Pona nini bosali boye? Pona nini bozali koboma bana mibali te? Bango bazongisi, basi ya bahébreu bazali lokola basi ya Égypte te. Bazali na makasi pe babotaka bango moko. Liboso te mobotisi akoma. Lokola babotisi wana bazalaki kobanga Nzambe, Nzambe asalaki bango malamu. Apesaki bango bana mingi. Bongo ba Israeli bakomaki lisusu ebele pe makasi penza. Kasi mokonzi monene ya Égypte apesaki mitindo na bato na ye nyonso te. Mwana mobali nyonso oyo basi ya bahébreu bakobota babwaka ye na ebale Nil, kasi batika bana basi. Amen. Alléluia. Amen. Bien aimé, dimanche passé, tu as levé sur la loi. Nous avons 5 filles. Bachazaki histoire ya loi ya mboka na bango. Alléluia. Amen. Moïse a tchaka loi que soki papa boti bana ya basi te bana mibali te soka kufi bozuna efo ekene na libota na ye. Alléluia. Amen. Mais bana ya Tchélophard to mona temps papa na bango kufi mon frère ma sœur. Bango ba telemi babandi ko sambela ba ye liboso ya Moïse, même si Moïse et c'est quand soit héritage ya papa na parce que ça ka 5 basi. Tu dis que loi elobi que aboti mwana ya mobali te esengeli bozwana elonga na libota wana. Alléluia. Amen. Mais na teli seki na baki ba o bazaki na kati ya alias ya Abraham. Baza ba lignée ya Abraham bana oyo. Alléluia. Na kati ya Abraham, Jacob, Isaac, si ba na Joseph, Manassé, o lignée ya Manassé. Ano ba tele ba keza lignée ya Manassé. Alléluia. Amen. Donc, Moïse a bien bon Nzambe ndimaki bazwa héritage na monde va changer citation. Oye salama ya ba génération nyonso. Bakuti loi moko bango à cause de losambo, à cause de kondima Nzambe ba changer citation. Alléluia. Lelo to lobela. Bana Israël tant ba kendeki na boumbu d'Égypte. Bazo torturer bango. Ba égyptien ba moni ke ba na Israël ba komi ebele et ba komi makas bazo banga ba solo na fomi to so banga ke na ba mikolo koya na ba mbule ko ya ba ko tourner biso
bakolonga biso bakobeta biso bakokanga biso tokoma baumbu na bango. Alléluia. Amen. Esengeli toboma bango mais tokoboma sikoyo ndenge nini bao nanu babotami te. Alléluia église. Amen. Esengeli toboma bao nanu babotami te ke basi nyonso befo bakoma na bazemi soki baboti bana mibali esengeli bana na mibali baboma bango. Alléluia. Mais bana basi batika bango parce que basante ke bana mibali nde babundaka bitumba makasi. Ntango basololi Pharaon asololi équipe na ye ya basage ntango bayokani Pharaon apesi loi. Alléluia. Pharaon atie loi alobi kobanda lelo bahébreu oyo soki baboti bana mibali partout bazali faut koboma bana ya mibali. Soki baboti bana ya basi il faut kotika bana ya basi. Amen, amen. Nde bato nyonso bandimaki loi na baegypte nyonso bandimi loi wana parce que loi oyo mokonzi asali apesi parce que mokonzi basi ayokani nde abengi basi oyo bandenge kobota bahébreu. Alléluia. Bazalaki mpe kaka bato ya Israel bazalaki bahébreu bazalaki na basage femme mibale basi mibale bazalaki kobota basi nyonso ya hébreu so bakomi na se wana bazalaki kobota bango. Ayebisi bango alobi kobanda lelo mwasi nyonso ya hébreu soki akomi na zemi soki eza mwana mobali esengeli boboma mwana ya mobali soki eza mwana ya mwasi esengeli botika boyoki bango balobi toyoki mokonzi mais ntango babimi epai ya Pharaon bazalaki basi bazobanga Nzambe. Alléluia. Bazalaki basi balingaki Nzambe na kati na mona kanisaka bino ke mwasi nde aza église ya Nzambe Nzambe nde aza mobali biso na église nde yango mwasi ya Nzambe. Na kati église na papa na mama pa ya Nzambe toza basi de. Alléluia. Mobali ya biso nyonso tu eza nani Nzambe yene mobali ya église. De basi oyo ntango babimi bazali kobanga Nzambe balobi te biso tosambelaka tobangaka Nzambe ya koko na biso ya Abraham atikala koloba te toboma na ntango wana mpe Nzambe alobaka te basala babetela mabanda ya basi tokosala yango te malgré mokonzi ya Egypte alobi toza na kati ya bowumbu awa azomaltraite biso tokoma bandeko na biso. Alléluia. Amen. On va jamais bana ya mibali. Bino be Nzambe asepelaki na bana basi wana. Bana basi wana bazongi bazwi makambo wana bayebisi yango bandeko na bango. Alléluia. Balobi yango so bana kutala loi ebimi bango mpe baisraélite bayoki mpe loi wana Pharaon apublieki yango partout. Bayoki loi ndenge ebimi. Alléluia. Parce que mokonzi asapesi loi. Asa lobi likambo mokonzi alobi yango esengeli bato basala nini basala. Nde omoni basi oyo babandi kobota basi ya bahébreu bamoni mpe bana mibali batiki babomi te. Alléluia. Babomi bana mibali te. Da obota mwasi obota mobali ozonga na mwana na ndako. Alléluia. Obota mwasi obota mobali okotikala na mwana na yo. Lokola siko babomaki bana wana te. Nzambe asepeli na basi wana. Amen. Amen, amen. Amen. Kolo asepeli na bango parce que batosi maloba ya roi ya Égypte te. Parce que maloba ya roi ya Égypte c'est ya kodétruire. Amen. Ndenge tobande koloba depuis dimanche passé biso mpe na kati ya bamabota na biso balwa esi esalama. Balwa tokuti yango kokuta. Que chaque diable asa imposa balwa moko na kati ya bafamille parfois esengeli soki moto akomi na age boye esengeli akufa moto akomi na age boye esengeli abala te moto akomi na age boye akobota te akobonga te akozwa vi te ata asali befort ndenge nini ata travaille ndenge nini moya bonga eza te mabota mosusu batie loi ke bango balokufa kaka na maladi songolo pakala ta mosusu na sucre ta mosusu na tension ta mosusu na prostate ta mosusu na diabète ta mosusu na ser pongi akei mosusu mpe loi ezali ke na kati ya famille o chaque libumu babimisaki zengi. Tout ça ce sont des lois. Alléluia. Mosusu mpe atie na kati ya famille ke chaque libumu na kati ya libota oyo na bagénération nyonso tu soki ekomi detape ya génération na po babimisaka motu moko azala mwana moko azala ta liboma. Omona na génération bakoko na bino liboma moko azalaki. Ekomi ya génération ya bino bana liboma moko babimi. Ekomi bino bana boboti na génération ya bana bomona mpe liboma moko asaleli abimi. Eza ba loi oyo Dieu a établi
na kati ya bafamille. Alléluia. Amen. Mais ce que tant que ça vous toujours kamaté à eux et c'est quand menacer ba loi na éviter que yo libota neza na loi nini faut luko ba loi ni neza na libota na yo musuba ko sala ke na kati ya libumu boy moi qui sengi raté mo ko fa mala libumu wa libumu boy raté mo ko fa bima tant su lo musuba cheke na kati ya mabumo ba ko za na bana basité ba ko bota bino 5 ba bi parmi les 5 on to boti. Tellement on va combattre plus kobota, moi kabota kabana mbali, moi ça bimama. Musuba kobota pe ka basi, mobile pas bimama. Musuba ko bakete, babota mi 5. Mais 4 ba kobota basi na mibali. Mais moko kobota ka swati basi. Swati kobota ka swati mibali, ce sont des lois. Au dia na chaki wana. Alléluia. Mais esengeli muto kwesa ba loi wana. Bien aimé, Moïse n'a pas habité, mais loi c'est pesami. Alléluia. Moïse n'a pas été sauvé par Israël, mais loi c'est pesami déjà. Mais ma femme sage, bien aimé, ma boy ko ma ban. Baso ko ma ban ate. Bana baso ko. Ba vandi, Pharaon va comprendre sous son équipe que ba epwe o baso ba bombi bana te. Alléluia. Babomi bana mibalité, parce que quand on folie, parce que tu as bébélé, babili ni Pharaon a convoqué les sous basuana. Et puis c'est bango, mais c'est que bino mo mabana, mais comment on peut bana mibalité? Baso na mo konzi. Basi ya bebwe, parce que basi makasi. Parce que on a basi ya égyptien, parce que basi ya égyptien va les battre. Tant on va comme na zema linga bota, avant que yo sage femme oya, ba on a si ba bota déjà. Tama kocha kimi na mwana hii. So na kokangela yeye roi. Omoni lo que se pese na. Anasa roi Égypte. A dénigré basi na bango. Ba dénigré bango liboso arabi oya biso bazama makasi. Parce que makasi na bango ndenge pa nani et pas ya Nzambe. Alléluia. Basa lokola ba Égyptien te. Basi ya Égyptien bazama makasi te na kobot. Bango ka fo sage fo masala nini ayaka fo médecin sala nini ayaka ka sa l'intervention sa la césarienne soit fo sage fo maya abunda na kaka mais basi ya égyptien basi ya ba hébreu bazala bango makasi do deba yoka kilwana bako mi boncha bango moko do kama boncha moni mwana mba abenda na bombi mwana réponse baso balobaki et utena bango te Amen. Parce que inspiré na molimo na Nzambe. Nzambe nde tete ki maloba na kati na bango bien aimé. Amen. Potem so le bela Pharaon de mwana. Ako ko boma aussi. Donc fini basi na biso. Il comprend fini na maman abota ma pesa. Taki mwasi. Alléluia. Mais Pharaon ko boma basi wana te. Pourquoi ko boma bango te? Parce que basi wana batela Nzambe. Amen. Baso na bacheke like pa ina Nzambe. Amen. Baso na bazaki basi ya prière. Amen. Baso na bazaki baso abundaka bituma falo balonga. Ba comprendre que loi mutu atie eza loi ya Nzambe te. Mutu aza Nzambe te. Malgré aza mukonzi na mboka na ye, mais aza Nzambe alola te. Amen. Moi to ka loi na ya mabe eza te. Moi to sumuka ndenge moko na batu na ye eza te. Biso to kotosa nani Nzambe. Amen. Mon frère et ma sœur, et c'est nous tous en Nzambe. Amen. Tous ça comme aloba na Nzambe maman papa. Amen. Banga ka Nzambe na kati na bomo ina yo. Sala makambo Nzambe alingi osala nini? Osala. Siko kola yebi de na kati ya mabota na biso balwa mabe sa wana. Mais Nzambe aponi yo ndo bundela libota wana. Alléluia. Amen. Yo do telema na prière, o bana ko kwesa ba loi ya famille na yo. Amen. Yo do telema na prière, o sauver libota no na prière. Bien aimé ko sauver libota ya ka pesa mbongo te. Ya ka pesa ki maite. O ko sanga mbongo ko pesa bango, o sangi maya ko pesa bango me telema bango na prière. O bundela ka bango bitumbo eza ba combat spirituel. Eleki na mutu apesa ki mbongo. Eleki na mutu apesa ki mai. Alléluia. Amen. Mutu apesa ki mbongo, apesa ki kisa, apesa ki mai. Mais quand on bunde tumba ya kufa te. Mais yo mutu zanga ki mbongo kisa ko pesa na mbongo mai. Mais yo bunde tumba mutu wana biki.
Qui c'est Big Sade? Mais tu as Big Sade. Ça me mouta Big Sade. Amen. Alléluia. Ça me mouta Big Saka. Ce qu'on nous a besoin de yo na époque na yo. Na 21e siècle, o kwesa ba loi elelisa ba boti na yo. Amen. O kwesa ba loi elelisa ba koko na yo. O kwesa ba loi elelisa ba génération passée. Alléluia. On peut les génération est sikoyo. On est comme époque na yo, aux ana quatre génération là, batu bazone là à cause de la loi, loi moko telema, loi kanga batu ba bongate, loi telema ba zoate, loi pesa ka loi na quatre batu, loi ne pesa ka maladie, ba si ba sacrifier ma bota et c'est ngi yo kwesa loi wana. Amen. Mettez la colonne. Amen. Okwesa loi wana. Quand on a posé un téléma loi de ça nini et quoi amen. Mais ce qui est au téléma la prière au moins tu as fini au moins que vous allez la loi ko kanga yo. Na loba ki ke loi e banga ka mutute e banga ka grandeur a mutute loi e tala ka te ko ta mutu na sanal ce que le même bambaya to ça na ngongo bela to ça boko to ça nal ce que le même si ça yo carrière loi si ça ka carrière amen. Et si sur carrière, au comme mutu pas, bah tu vas y et ça y est au Bagilo. Mais à cause de la loi, loi établie, pour ça la carte ma famille na biso, loi mon père ma bébé tia, et son monsieur pesi, Si va. amen. Loi ni batia la carte libota na yo. Loi ni on dit imposer la carte famille na yo. Que tout le monde besoin subir ma conséquence wana. En génération. Mais au côté là. Amen. Il faut sauver ngo. Amen. Alléluia. Amen. Il faut que nous tombions sauver ngo. Amen. Baso ba boy loi wana. Est-ce que baso appelle dans le monde d'Israël? Amen. Ya boy ba loi. O mo konjeji tati a boy na yango. Oyo farawa kacha libota na yo. Farawa bundisa ka famille, ndoki mune na famille, o sa tia loi moko boye ke batwa mona passe na famille, ke yo moko telema, o boyi pe loi ya famille, ya farawa ya famille na yo. O renversa mo bundi bito po salini, bolongi, libote sur de l'enfance. Alléluia. Amen. Vous êtes capable de ça ngo bien. Amen. Vous êtes capable de prier. Amen. Baso ba bona bango. Mais le col à baboyaki, ba pesi mo congégie de réponse. Nzamba sepele ki na basio. Amen. Bible lobini di kola pamboli bango. Amen. A pesi bango bénédiction na mabota na bango parce que ba sali makambe o te roi Jésus ba sa nini ba sala. Mais ce qui est au bout de libota na domaine spirituel, na ba loi établie à ténèbres, na katia ba condamnation, na katia biloko ndenge na ndenge ya diable, na katia biloko ya ténèbres à seulement na katia libota. Ce qui est au bout de tumba wana que libota suit de l'ifrance, bien le nzamba otiko. Amen. Nzamba ko kanisa yo. Amen. Nzamba ko pambola yo. Amen. Ndeko bandeko bakangola mina ba loi, bakangola mina ba limitation, bakangola mina biloko ndenge na ndenge, bakangola mina coutume, bakangola mina biloko mabe mabe o dia ba établissement na ba famille na biso, nzamba ko bosa na yo jamais. Amen. Après ba ke moto akunde tumbo ezali. Amen. Ata ba ko yeba ngote. Amen. Ba ko be ko ndima ngote yo kunde ba ngo. Amen. Ba ko be ko boya na ba ngo. Musuma bate nga soki loi singa famille ka ngate na be fwa ona ngambo ko benzo ko yeba ndako bunda kuku. Amen. Sake ba nga sali. Bayeba. Bango bakoko boya ngo mais nsambo amona. Amen. Nsambo ayeba kama kamunios. Akwenda ke libota wa suis de l'enfance à travers moi na oyo. Amen. Alléluia. Amen. D'ailleurs on a komona penza to ya pambola yo. Amen. Apambola bana na yo. Amen. Apambola ba génération na yo. Amen. Alléluia. Amen. Kola pamboli baso mibale. Apamboli ba opena bana mele. Apamboli pe na bosui. Apamboli pe bana na bango. Apamboli ba génération na bango. Alléluia. Amen. Parce que batosi mongongo. Amen. Parce que babangi nzapé. Amen. Babangi pharaon te. Bien-aimé, muto azobundisa biso. Ténèbres famille ebundisaka biso leki na nzambe na makasi. Amen.
bafarao mabota na biso baleki nzambe na makasi te. Nzambe aza makasi plus que bango. Mais eloko nini kola alingi yo ndo telema osala nini bobunda elongo na nzambe mpo osala nini olonga tie bakoko bebisolo makambo tie bakoko frene ovi tie bakoko telemela biloko songolo pakala mais ntango yo telemi obandi kobunda elongo na nzambe parce que na nzambe tokobunda bango na kati ya réussite. Amen. Ke soki tiaka tie koma nzambe azobunda na biso tozobunda etuma na réussite. Parce que tout ça dans Nzambe a kolongisa biso. Amen. Alléluia. Amen. Mais ce que tu yo li ko bundate. Yo li ko sambela te. Yo li ko luka Nzambe te. Mais loi ne zoganga kaka. Amen. Mais quand la lingi yo notel ba poli bote bika. Amen. Quand la lingi yo tel ba kufa de longa na famille. Alléluia. Quand la lingi yo tel ba maladi ya papa be longa na famille. Kola lingi yo luka délivrance singa famille ole sa nini ekata na ya mabe ke biloko dia betia ya mabe koma lokola singa ekata. Amen. Kola lingi yo ndo telema. Amen. Yo ndo bude tumba wana. Amen. Po bandeko na yo baboti na yo ba génération ya sima ata génération ya tata na oto ya mama na yo o ba sans vie ba zo délivrance à travers yo. Amen. Alléluia. Cette génération a vu nos rosalaki ba cousine ba leki bana na bana boso bota. Ba soit délivrance à travers yo. Amen. Que ce ba ko musu ba sana na vie na ba kufite. Ba soit pe délivrance à travers yo. Et c'est ngeli yo bunde tumba. On renverser loi. O quoi ça kuti moi papé. O quoi ça force à ténèbres va na libota. Okwesa nzungu etoka na kati ya libota. O batiaka badusu na kati batia biloko sa bato. Batia ba via bato. Bakanga na kati ya nzungu, oto bakanga likolo nzete, oto batimula libulu bakunde yango, yo bebisa misala wana. Amen. Ke obunde tumba. O rapporter victoire que lipango la bate sali. Et songe la boko na moko. Amen. Que via bate sali, et changer. Alléluia. Amen. Nabaki Moïse dans la botamité, mais lui essaye. Et c'est bien. Parce que diable est baki. Amen. Que l'angela est prêt à botam. Amen. À sauver les Israël d'Égypte. Alléluia. Avant Moïse a botam, les ténèbres ça y est baki. Et ça n'est pas déjà va siéger la ténèbre. Parce ça a déjà réunion. Maman que bateau va rosala makasi, mi balo va makasi ko kangola bako bundela bako bundisa biso bako kangola ba. Babo baba na miba. Dai. Tant que roi yoki bongo, moi ça n'a pas ses réponses. Bah ça n'a pas ses réponses, c'est pas ses nul. Kanda. Mais azana ngfiate ya ko mabango. Alléluia. Parce que c'est pas makina ko lui. Amen. Si ba tellement qu'il bosse ba le bezaki suba ngote. Alléluia. Bezaki nzambe ndeko lo bana kati na bango. Amen. Azo répondre pharaon na kati ya swan. Amen. Pour mon que loko tie moi simba. Exact. Na boyango. Alléluia. Amen. Nous mon pesi pharaon kanda. Abimi abengi basura bi obanda ko luka mona nyoso ya mobile de 0 à 2 ans bobo la mai. Amen. Bobo baba ngo fo ba kufa o ba komisa rebe. Alléluia. Amen. Baba ni ko sala ngo ni ko kanga bana ko bwaka ko boba basali mabe luana Moïse mais comme il était bien Moïse a ko botama luana ça déjà. Alléluia. Moïse a coutu luana, Moïse a botami, luana pe sa ezaka kasi par ça le baki avaya botam. Alléluia. Maintenant baso boma bana, baso karabana, baso bomba, baso boka na mai. Nzamba pesi mama na Moïse nini? Mayela ko bomba Moïse. Alléluia. Amen. Fara eba ke mai eza Nzambe. Babengi Nzambe lisiba mai na bo moi. Yes, Nzambe aza mai. Mai esilaka te. Susu ekauka te. Mai ekangamaka te. Que soko meli mai wana osui vie. Pe osui kimia. Amen. Tanga apesa ode babwaka na mai. Ayibite ke Nzambe ndem ka sala mai eboko pe mai. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Kanga bana libali mo frère ma sœur. Babwaka bana libali bakufa. Maman na Moïse a bomba Moïse. Nzamba pesi ma inspiration ko bomba Moïse. Atikali ka ko bomba ete. Nzamba pesi inspiration ko sala nini?
kosala berceau kitunga. Alléluia. Amen. Na nzete asuba nzete akati asuba singa asosala berceau mutu apesi mayele wana nzambe mpo nzambe alobi kayebike nini Pharaon apesi ordre babwaka bana wapi na mai lwa ezali babwaka na mai yango na mabota mosusu bakufaka na bamai okaka mabota wana bakufaka na nini na mai bakendaki voyage kaka ta pembeni ya mai ya moke kamie baluki bakoti na mai bato mosusu babiki me kaka wana sai nini akufi. Alléluia. Bakendeki na masuwa na nzela ya mai compliqué masuwa ebaluki bato babiki me ya biso ndeko asaidi akufi presque baza na loi ya kokufa na mai nde batiela bango loi ntango akomi na moment zwa mutu il faut créer mutu wana kendu akoma kaka kote ya mai esala epaka asala nini akufa todie batia baloi ete ya baaksida oyo. Alléluia. Tene batia ta baloi bato bakufaka na baaksida oka libota mosusu mingi bakufaka na baaksida mingi bakufaka na bamai mingi bakufaka na sapongi oyo biso aleleka akufi koko mo mpe alelaka akufi tata wana mpe aleleka akufi mono mpe bakufaka na babiloko ya ndenge wana todie batia baloi na baloi mpo monaka edia balingana o te akrea biloko babe kopesa ngana o pasi ale moto abongo biso tokolanda ye moto abongo nde biso senge tosalela non ifo tosalela moto aokangola biso moto atiela biso lwa ya mabe te. Alléluia. Nzambe inspiré mama ya Moïse asali etoko wana asali kitunga asali yango bien abongisi yango malamu aluki banzeto asali ekosala ke ata batie likolo ya mai moye mai ekota eza te bois de gofer edindaka te oyo no asalela masuwa. Alléluia. Banzeto no asalela masuwa bois de gofer edindaka te ata mbongo ezaka likolo ya mai ngombe ebeta masuwa ezaka nini likolo siko mama na luka nzete wana akati yango mike abongisa abengi na basinga kreye na basinga na nzete abongisa yango bien kolo apesi mayele azobongisa malike bana bavoise koto babobi bana bavoise koto bamume Moïse ayeki na mission. Amen. Nzambe alobi malike Pharaon apesi mission baboma bana me ngai Moïse aza na mission oyo ya kokangola bana Israel kuna na kati ya Egypte moye barecevoir Moïse eza te. Mi oza Moïse alibota na yo ntongo Moïse bafamille na biso kata soki dia baluki okufa moye okufa eza te parce que fo yo sauver famille wana fo yo sambela okunda bitumba famille esala nini ekangolama bazwa délivrance totale. Etela kolo maboko ezala bana babote mokolo moko na Moïse akufaki. Alléluia. Kama bota mashungo na Moïse basali nini ezala bana mibali bakalaki ndako pembeni na ndako ya Moïse bakufaki mokolo yango mekola bomba Moïse. Ndenge azobomba biso ngai na oyo. To ba réserve ya Nzambe. Faut tosala makambo ekoningisa mabote ekangola. Faut combattre ténèbres ba famille na biso tozo ba délivrance na mabota na biso. Alléluia. Ne mama na tango asali yango azobomba Moïse asali yango bato bazoluka bazokota na bandako bazopanza mais so bakota ndako ya Moïse bakotala bwe Moïse amonani te. Tango oyo akota ndako ya Moïse mama Moïse akabombi Moïse pesa kobomba Moïse bakoma wana te. Nzambe bakangi Moïse munoko moyela eza te bakoti bapanzi bakei bakoti bapanzi mpona Moïse abito wana mpona te mama bitana mwana basi bapanzi bakei balokota bana au jour Moïse abandi opusa. Alléluia. Mama alobi na kobomba mwana otikango nini awa po bakokangaka ngai soki bakayenga na mwana ndenge azopusa na boye kanda Pharaon bakobananga mama na papa bakoboma biso na yaya Moïse osala nini bakoboma biso mais déjà kolosa apesaki inspiration. Asa tongaki kitunga ata atongaki ngo na ndako azotiaka ngo Moïse azobomba Moïse à travers kitunga wana. Mon frère ma sœur
kitunga wana pa na ngana yo ezala prière. Amen. Ezala prière. Alléluia. Kitunga wana ngana yo ezala prière. Parce que ko batela biso. Amen. Kitunga wana ko sauver biso yango de prière. Tant que ça na vie de prière, o ko batela mana bana. Tant que ça na vie de prière, mo bana ko batela ma. Tant que ça na vie de prière, liboto ne ko batela ma, pe ko kangola ma. Mais sans vie de prière, échec total. Amen. Aussi la carte de quoi chose. Loi limitation kaka bino kaka. Et là comment ko changer ko ko rater kande ba koko ba rata. Nenge ba papa na ba rata. Yo boya ko rater kande. Ba na ko rater kande moi. Voilà ni loi ezali. Malédiction ezali. Coutume ezali. Pharaon ezali. Alléluia. Amen. Mais si vous avez la prière, vous renverser à mort. Donc on a pas les tchélophas, va renverser la loi, va na basi 5, va jouer héritage. Amen. Alléluia. Amen. Merci beaucoup même on a pas. Donc on dit maman na avant de solo na mobile. Comment inspirer bango? Ba que le tchewa, ikoloka ya pai. Pour faire le papa na wa. Na mai. Parce que nous sommes dans la Pharaon. Il y a des colomai. Il y a des gens qui ont ya mai. Il y a des gens qui ont Moïse a sauvé Israël. Moïse a fait exacté. Après la bomignoso, mais Moïse va tikala. Comme monsieur à Moïse s'accomplit. Amen. Ce qui monsieur à Moïse s'accomplit ça à cause de maman na papa na. Mais elle a qui force na. Amen. Surtout que maman. Surtout que maman. Alléluia. Amen. Il y a des causes d'inspiration. Il y a des bombes. Il y a des kimana moi. Il y a des bombes setoko. Attention que Jésus-Christ a l'ongaki. À cause la bombe. Mais il faut faire parce que c'est sous loi de Jésus-Christ. Au moins de série à Moïse. N'est-ce pas dans ma couffelette. Na terre est soupé. Loi de yaki. Pharaon peut se rendre. Pas se battre pas ça. Bakouf. Pour la lier sur la bouteille. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Donc, maman ya Moïse Koyo, a suivi moi à Sambe, à Mokout. Naki ko cheka na mai. Naki ko chewa. Na mai. Ko mai ya nzambe yo. Amen. Mai za nzambe yo. Yebo mai. Isi ba mai ya bomo. Ya pesi lo ba na bakufa na mai. Ebe mwana bako chawa. Mama memi mwana. Nande ko na ya mwasi. Papa tikali na ndako. Na souci ya kolera. Alléluia. Mama na pasi na motema. Me molimo ekambiye. Nzamba kambiye. Akende ko chewa. Na mai. Voilà ça Pharaon que mayo. Amen. Attention bana bisu bakufi na mayo. Me moka ko kufate. Amen. Moko efatika. Pour appeler sa délivrance. Amen. Mettez la colle pour vous. Ya woni tangu mama kena mwana nzamba tambusiye akomi na mai asalini atiki Moïse na mai atie na kitunga na likolo ya mai bakena ya Moïse mama batami azolela ya Moïse asali samba lokola so lukelo nzamba ke kosimba mwana ya Pharaon ya mwasi amen aya kosukola na mai pour la libération kaka Moïse akota na ndaka Pharaon abanda kuna pasa na sécurité pour kufa c'est parce que faut détruire bango amen il faut détruire bango alléluia faut banda wana pour détruire bango alléluia amen mwana ya Pharaon telebe suba na misala tokenda ke kosukola bakenda kate bakeri bakomi na mai bamona mo kitunga musika kuna kitunga zote pa likolo ya mai akomi akiti pembeni ya mai ayebisi bana misali o botela kitunga moko kuna nayoki mpe mongongo ya mwana osala nini azolela alleluya amen nayoki mwana azolela ezalaka bazoba ya bahébreu basi ya bahébreu abombaki mwana sikoyo koboka mwana na mai loko baboma bana na mai aye koboka na mai akufa boyoka mwana
wana. Alléluia. Boye la ngaya kwa. Ndeba ke kozwa kitunga wana bana misala. Amen. Ba yeli mwana ya Pharaon ya mwasi. Mwana Pharaon ya mwasi atali ya bafungoli kitunga. Amoni Moïse bebe moko ya kitoko. Ya kitoko. Kombo ezali kombo ya Moïse te. Abotama na kombo wana te. Mwana Pharaon kapesa ye kombo ya Moïse. Amen. Alléluia. Amen. Abiwa kisa mwana bebe. Ebo aboki mwana oyo. Menga na su na ngai ye. Amen. Ko banda lelo to benga ye Moïse. Amen. Mama na Moïse kuna sabzongi ndako azole la batami. Yana Moïse asali sangalo comme tant que luka pe mai. Azaka pembe na mai. To yana Moïse atani. Ate ba onde ba sala bazole. Atiko mwana na lobi. Foto luka mwasi moko ya basala nini? Amelisa nga mwana na nga oyo. De mwana na pusa na bi oh. Ozo luka monte melisa mwana oyo. Na ebi ba mama ebwe. Baba botaki bana babomi. Bazana mabele sotanga. Neke ne benga bino mama moko ya ebwe. Aboko le bino mwana melisa mwana oyo. Alléluia. Amen. Mwana ya Pharaon jibabi kende. Mwana na salini akika ko benga be mama na ye. Amen. Tout ça est na plein ça. Amen. Tout ça est na plein ça. Amen. Et Seigneur Moïse ça l'enfie. Amen. Pour lui botter ça la vie. Et quand on a et Seigneur Moïse ça l'enfie. Pour lui botter les soins de délivrance. Il botte les Israéliens, pas les Israéliens. Nyo so. Amen. Alléluia. Amen. Aki obenga mama yaka. Tala mwana Pharaon zu mwana. Abi apese ko Moïse. Ye akoboko na mwana. Aluka mkambe sekete moi. Mama wana ye. Bayokani. Abi mama balobisanga mwana. Tuke pa biso na mwana. Badomelisa ye. So akomi na mombo e na kozwa ye. Mais tokena na la seta talanga. Na mama na ngana bandeko nanga. Pele so ngena opesa mwana ngepa na yo. Wata ba oluka bana, ba mama mwana yo. Exactly. Bakende tikuna. Mama na bakomba be Moïse. Mwana expliquer histoire na Pharaon. Zamba simbi motema Pharaon. Amen. Bakoko la ba bomeba moko. Oui, oui. Zamba simbi ya ntimi. Abi mama ba dobesila mwana. Na opesa ke na ile pale. Amelisa ye. So akomi na Aisha ko. Na oswa mwana. Papa ndi. Bato so basani. Bandini. Na bato ba veni ba siège ki na Pharaon. Na table ko ba détruire ba na bebwe. Basali ni bandimi parce que Nzambe c'est la mission la Moïse. Nesika mama na soka zo melisa Moïse. Abi Moïse. Papa so komba Moïse. Yo za Égyptienne. Oza ebwe. Amen. Oza mwana Israël. Tala biso na bohumbwa. Tala ngi to so nyoko. Bande kona bakufi. Biba ndaka ko kufa. Bale mbele wanaka osani ko kufa. Mais yo munde tumoka ngona biso. Nzambe pourquoi atiki yo envie Moïse? Atiki yo mokango na bana Israël. Na ba nani ya Pharaon. Chef mama zoloba azomelisa mwana, azoyemisa mwana baloba wana. Ezokota. Bazofuta embo. Azomelisa mwana na. Baninga bakufela bana be mwana tikala. Moni différence à Nzambe. Baninga bana bakeye mwana saini. Azala bobo. Be mo kazo melisa nai. Mwana na ye. Aso kende kuna melisie, abokisie, asali boye, asomsi boye. Te ko ba bi esili, amela suma belete, koyaka lisusu te. Ba futie ba mbongo na. Me mama ne sika zonga. Azaki na confiance en Nzambe apesa ka sécurité. Amen. Azaki na confiance en Nzambe abatela ka Moïse. Moïse na kati ndaka Pharaon. Mais maman ne sika bana kina ndeko na ye. Ba yebi ke Moïse azokola na ndaku wana. Un jour azale lombe. Amen. Un jour tobika. Que bana yeso akufi, mais wana atikali, c'est que Nzambe atiki e pamba te. Amen. Atikali po asala mission moko esengeli asala. Amen. Yamoni Moïse akola. Moïse asokola. Ça repasse ni ye, mwana eble moko azala ndaka ya Pharaon. Akoma mwana Pharaon, mwana eble na kola. Tala, Moïse na ndaka Pharaon. Omoni ndaka Pharaon, ndako a loge, ndako a kisi, ndako a cérémonie tout le temps, ndako a ténèbres.
Mais Moïse na kati ndako wana. Ba sala banso baza ndako na cérémonie. Et quand pe na Moïse ba sali yango. Mais nzamba olongo. Amen. Et shimba. Ba parole ba Christ, ba parole de Moïse. Mais nzamba osali. Olongo lango. Ba Moïse so kota bien parce que asa la mission ya Nzambe. Et c'est là ça la pembeni na bango. Aïe ba tous les 4 fois ya ndako wana. Aïe ba lolenge ya Pharaon. Aïe ba caractère ya Pharaon. Aïe ba biloko Pharaon utilisa. Na ba lo ya zwaka. Na ba kiso esela. Po ba ndenge na ko détruire bango. Alléluia. Pour ça la peine accès. Ya ko so na Pharaon face à Face. Non moni Moïse a vanda. Pharaon dit aso bokwa. Aller dans mon Pharaon. Aller dans ndako Pharaon. Ameli na ndako kwa. A vivre lokola moko. Amen. Ana kacha famille roi. Ouais. Alléluia. Amen. Mais tu as ça la maman beyo. Dans Moïse asokola. Ayebeke wana baba tekona ye. Mateo bateka na mama na bana koloba na ye. Ekota ye. Soka vande vande na kota la ba ebwe. Ana biloko soka no kabela banai. Ba ebwe la ba tekona ye. Soka sana mo biloko moni ba ebwe apesima. Asota la ba. Soka moni ba égyptien. Ba butsa ba ebwe ya kakaboli ba. Akote li ba ebwe. Alléluia. Mona pexi bango bakabwana. Mu comme ça nous passons pour ça et pour pas égyptien. Moïse a fait ça garçon la boko yo. Moïse a pété ya bomie. Moïse a kimina. T'es monsieur ba. Alléluia. Amen. T'es monsieur ça ni. Et bandi. Asomi na ndaka Pharaon fa. Nana ke lobala mwana za na ndaka wa mo. Nana ke shirika. Papa ni omemeli mwana bana ndaka wa ke lokanga na ndaka wa. Etika lika wa. Etika ni mwana mitembe ba mi ba melinge. Mais vous comme ça, vous êtes pour vous sous les Égyptiens sont bêtés, pas personne qui tika et bien au côté de papa Ndekolo. Tu as vu comment qui était. Au lieu de son bon manga, moi ça bien makamonzo ka eyebana. Na bomaki na kunetu ke yebana. Moi ça sali akili. Et c'est grâce à Kima, et c'est à Kima qui va la capa par là. C'est grâce à Kima pour ça la mission là. Alléluia. Amen. Laisse-moi voir ça qui m'a dit. Si ma neza va faire passer ni. Mais entre ta ça il y a Pharaon. Mais toi la Pharaon elle est comme Moïse. A comme papa ya Moïse. A comme coco Moïse. A comme que nyoso ya nini ya Moïse. Mais quand la batterie. Amen. Mon frère ma sœur. Pourquoi nous avons battu l'autre tire l'autre à la vie? Amen. Bande ko bona kacha libota no bakufa. Na kati ya famille bakufa. Mais pourquoi Nzamba atiki yo en vie? Pona nini? Oyo kutu ba famille ya molimo balonga. Alléluia. Amen. Kuna zo tiko en vie ti lelo moyo kwesa ba lwa wana. Amen. Oyo tele mo sauver libota na yo. O sauver famille tata na famille ya mama. Na loi ezalaka na kati ya famille wana. Yo ngunda bitu mo sauver. O sauver ba cousine banani. Que dans la prière yo sauver ma. Alléluia. Amen. Pourquoi ça va loi famille en paix. Au côté ngolo. Amen. Amen. Faut comprendre. Faut téléma. Amen. Baninga bobotama na bango mingi bakufa. Amen. Baninga botanga na bango mingi bakufa. Baninga bokona ba quartier mingi bakufa. Mais pourquoi ils ont battu yo? Bato bakufa sur les paroles de l'autre côté. Mais toi tu nous as battu pour la mission. Alléluia. Amen. Pour ça les gens moi qui te pour les botter ta mais pas pour mais kangolama. Amen amen. Et on dit Moïse à longa. Ce que tu as dit que Moutou a venu savoir les Israël l'Égypte Moïse. Nana va d'abord sur un pharaon face à face. Moïse. Alors qu'elle n'est pas pharaon, il va biti kaba de Israël. Alors qu'on a dit kaba Moïse. Bino buzaba le ba atalo le lokho ya mabeba le bishop petit bishop. On a dit ça va nzamba lo ko sa nzamba lo. On a pharaon Moïse a songa 10 fois. Et 10e fois. Il y a des alaka scandaleux le bisaba. Égyptien nyos. Ndako nyos Égypte. Mwana nyos ya liboso ya mobali. Comment on ça dit? Parce que pharaon bomaka bala nini? Liboso nyos. Amaka bala
Amen. Et c'est vrai qu'il nous a pas son c'est vengeance wana. Amen. Aboma ba pré, ba na ni ba le mabota ka aboma bango. Alléluia. Mais t'es le commis petit comme un c'est la tigate. T'es le commis qui na 10e play comme bima. Ça va moi na nyonso ya mobile liboso. Ya be chifse. Dak no so mata. Dak. Abosi tike na bobaka bana mibale na yuda. Moni za benga futa ina. Si baba Moïse va sayer. Est-ce que OK? Ya moni Jésus Christ est un abotami. Parce que quand il sa pharaon, pharaon sur état na lingité. Même mon konjabota, maman bosse sur mon konjabota. Maman si c'est mon konjabota mais non. OK de kotala et bobo. Mais batali et premier tout papa moli. Parce que on me mêler ça. Parce que deuxième tu fallait pas bomber. Si tu m'as pas bomber. Ça va le beli Marina Joseph. Baki manamo. Moi na ba kimi de kawan. Ka Égypte. Mais ça va te lever l'Égypte. Là, par exemple, il y a un mystère. Dans le fond, là, on comme ça. Dans l'équipe, la parenthèse, on se au fond, là. Yes, Pharaon, bon, Mamiwan. Moïse a battu Mamiwan. Nanda Wanai. Abot Mamiwan. L'Égypte. Nanda Pharaon. Mais Yesu. Abot Mamiwan. Nazareth. Nanda Kabanyam. Alléluia. Amen. Mais pourquoi Koufate? Mais personne ne va s'en mais ma kimi na Yesu na Égypte et si ka Pharaon pesa ki ordre ba kimi de kuna. Mais ba dire kuna. Amen. Mama nzambo ya mistake. Amen. Yom to pesi ordre. Chikanga na ya. A qu'est-ce que ça me pesa ki ordre ke ko bata mana mboka kutuana. Zama tindika kuna bikuna. Bona nini? Kwaza na so? Ba no so kuna ba osani. Basobo na Nazareth ko ba na so tukuna diba yake bata mawa esika ordre uta amen nenge be Moïse na ko la ke na ko bata mawa na ndako esika ordre uta alléluia amen le moni Pharaon na kufa ka kwa ya Moïse Pharaon na kufa Pharaon ya Jésus Christ be mususu Pharaon ya Moïse mususu akufa ka la main, bien. Amen. Et comme sur l'époque à Pharaon ou sous la terre à Jésus, il va faire ce qu'il a ordre de Bassani. Va m'en faire mi ban. Mais chacun va te dire. Après, il y a un petit peu de poussage. Si on a vu sur Bassani, balo. Si Pharaon a passé la nuit. Tala. Banganza. Alléluia. Amen. Faut pas malade. Et puis faut se faire la canne. Amen. Faut linga pe musala nzambe. Amen. Faut linga pe makambo nzambe. Amen. Faut bi pesa nango. Amen. Faut yango ne ko batela yo. Amen. Yango pe ne ko bundela yo. Amen. Faut se faire la makambo nzambe, linga makambo nzambe, linga bon nzambe. Ndaboni Moïse akweshilwa. Abundi bitu. Ba bakanisi ga elle se appelle Basani Basili après Bamboula alléluia amen mais Moïse a eu sa loi yo il a kufa terre ya bata na dakana ya Pharaon ko ni kuna après c'est loi déjà il a kufité ko la sunga yo amen bolimo na nzambe salisa yo amen et pesa o makasha ko bonde et pesa o makasha ko luka nzambe. Et personne n'a caché à ça et Nzambe. Pourquoi ça va loi et famille? Pourquoi ça va loi établie? On a établi ça. Na kacha mabota. Pourquoi ça y a mon accord na Yesu? Amen. Aza capable de ça. Amen. Alléluia. Amen. Amen. Renverser biloko à ma belle famille. Quoi ce bordel à ma belle famille? Alléluia. Amen. Généreux, pour ce qui modèle la famille. Modèle le tata na yé qui va beaucoup mais la balle. Et ça qui est loi va si battre. Va beaucoup mais la campagne la modèle blanc va qui soit là mais à quoi ça yango? Amen. À pas ça yango.
besoin de délivrance. Bana Israël besoin de délivrance. Où est ça ma loi? Où est ça mon diable les la carte ma botte? Mon diable ma botte diable la tia. Pour que bébé ça biso ko bébé ça va renverser en go. Au monde de beaucoup nani? Nzambe. Moïse a monné le beaucoup Nzambe. Amen. Pharaon a monné suka ya Moïse te. Mais Moïse a monné suka ya Pharaon. Amen. Pharaon ba bomi. Mais quoi que Moïse te. Moïse n'aime pas Pharaon. Dans Nzambe na e. Alléluia. Le point de Pharaon, il y a un souka des Israélites. Alléluia. Mais pour les Nzambe, les Israélites vont avoir un souka de Pharaon. Salam mutalo sam. Au moins un souka de Bangouna Nayo. Salam mutalo sam. Amen. Au quoi ça va faire Bangouna va tirer ma famille. Salam mutalo sam. Au quoi ça bitumba ya mabota. Comme à beauté Kamolama. Ça là, vous avez ça, vous avez ça, vous avez ça, la loi famille. Comme ça, c'est qui n'a coutume à la famille. Comme ça, c'est qui n'a pas de famille et de comme ça, c'est qui n'a pas de la famille et de côté. Comme ça, c'est qui n'a menacé Bango. Parce que Bango sont menacés spirituels. Yo peux ça la nuit. Menacé Bango dans mon limo. Pourquoi ça dit ça là? Amen. On va y aller pourquoi? Autre candoka pour la vie, il faut dire pourquoi. Mais doka sont pas la fleur d'âge. Doka sont des trucs à faire, quand ma caméra, quand il ça la même si tout. Pourquoi le petit kaya c'est bela revenir dans scène monde. Menacer, renverser. Pour remporter victoire tout comme ça nan. Jamais. Dans ça la route. Alléluia. Amen. Dans ça la condiment. Amen. N'est pas le mot exoté. La loi famille ne est quoi? Amen. La loi ne sont pas établissée. Na kacha mabota na biso bien aimé. Elles sont quoi ya? Yesu azo longi sa biso. Ba kosuka. Omona ngolu ya nani? Ya Nzambe. Omona loboko ya nani? Ya Nzambe. Omona. Amen. Yo telema na prière omona. Amen. Omona Nzambe ko sa. Libote ko soit délivrance. Libote ba ko kangola. O baba la kate ba ko ba. O bota kate ba ko bot. O ba so comme ça te ba ko zwa. O ba so ka banda ko so ba kate ba ko so banda. O ba so ko kate ba ko so bi. O ba se ba ko ya ko ko ya che. O ba se ko ko mane. Ba ko zonga. OK, ata kutataki na famille wana. Moya bonga, exact. Moya sala, exact. Ce sont des lois. Amen. Famille ba ba yele, be ba sala raté. Be ba bonga raté, mona mtu ba famille ba zoba, bana bisala. Mutu utatanga te azo sala. Amen. Mutu utatanga te masala na compagnie azo sala. Aza na matricule, salaire pas ça la vie. Azo que sur la banque. Mais mutu atanga. Alléluia. Voilà ba titre académique. Un diplôme à licence, il a gradué. Alléluia. Alors, le diplôme, il va docteur et l'autre, docteur en droit, docteur économique, docteur en ligne. Mais tu as ça. Amen. Ce sont des lois. Amen. Et ma loi famille, pourquoi ça? On doit attendre un diplôme de Moussala car on a un diplôme de Naïba la Boko. Et voilà, ma société a bien. Asa ni diplômé. Il va passer Moussala, Zoa Moussala. À la matricule, à un salaire, la banque. Allez, ma hérité. Il y a quelqu'un qui a dit, il y a 20 ans, comme quand on a fait des choses, c'est la même chose. Il y a ce caca, il y a ce qu'on a mis dans le show, quand on a joué à rapport, à l'autre Chikapuna. Il y a un qui a changé chef, qui a super qui a changé chef. Mais, Souka Sanja, n'a pas licencié dans la société, n'a pas gradué dans la société, n'a yé, comment on va construire ça? Salaire. Tu peux plus me bibi comment on va soigner? Prie. Akash. Pour ça la loi on a intégré, oh bah tu vas ça la dans la famille. Parfois loi dans la famille on est athée. Alléluia. Amen. Mais moi on a licencié la nuit. Mais loi ça on a pas ça la raté. Bah tu vas bon raté. Papier Pauline Nda. Pauline Nda. Akomi kama mtaba kwa. Akomi kama mtabe kiri na barabara. Akomi kama mtaole ka lobini.
Sombela lipe, kabela 500, kabela $1, kabela ngabo, akoka mto kabelanga, akoka mta so peka, mais ça y était à cause de la loi. Amen. Loi est arrêtée. Loi est kangié et télémis et sikamoko, moyen que le bonga exacté. Alléluia. Amen. Mais ce qui va te donner ma botte, c'est que tu sembles. Tu vas te donner ma vie. Alléluia. Amen. C'est que tu sembles là. Le point est quoi? Ne comment avoir bonga pas ça, c'est pas moi. Moi, na noka ko soit vie. Assez na bala batata moi. Assez na bala batata kulut. Il faut taper sur forme. Alléluia. Amen. Moi, na pas ko boka. Assez na batata. Amen. Sambela batata boka. Amen. Sambela ba loi famille kwea. Sambela ba ndeko no ba soit vie. Sambela ko kanga ni bota na mesa nini? Ekwea. Amen. Na kwena yesu afi, aso ni pamoli, to kumisa munena nani? Ya nzambe. Kuna mtu malade sa nini? Esila. Amen. Donc so baki, baki. Zamba usale. Amen. Ndimi kola kango na balwa fa. Amen. Ndimi loane kaka kayo na famille na yo. Ndenge na so tea. Ndenge na so sakola. Loane so kwela. Loane so kwela. Loane so kwela. Ndimi so kwela. Ndimi go ba je ka sa famille. Ndimi loane so kwela. Ata so ba je maladi mo ko oye bo me la so famille. Pas na yo na ndimi so kwela. So kwela. Amen. Quand la télévision, ce n'est pas en fait. Amen. Faut quoi ça tout ma bota. Amen. C'est là qui va réserve éternel. Faut te ça ma bota. Faut quoi ça va louer ça là bas. Ba oh ça là bas. Siècle. Alléluia. Quand la Bible c'est mission la bataille. Faut ça la nuit. Donc ouais ça on a 20e siècle, 21e siècle. Donc renverser ma louer même ça dans la famille. Ouais l'église ça va tout. Ouais paix ça va tout passe. Ouais quitter va tout nasser et se mettre au coué ça pour. Amen. Et pourquoi tu n'as pas temps? Amen. Ouais dans 21e siècle Bunda okolonga na nzambe longo. Amen. Telema okolonga na nzambe longo. Sala okolonga na nzambe elongo. Voilà pour la obéissance.